ambassadeur Christophe Muzungu kanisela mama iwaso o kamata kinga mama no ya kuboto olinga kinga lokola liwe lingi bato kaniselanga ba artiste comédien nyonso bayele lo boye baye sima mokolo musanga mama iwaso ba artiste nyonso comédien baye biango ngai nkolo musala ngai mama na bango tolakisi meteo nande kuna sans souci musala tolakisi sai bakimbanseke bango nyonso tu musala bamole mesebiki ozo tambola na ozo lia na yo oza maladi kanot na tina kati no mona ngote na explique be c'est opération tchaki na 2007 2015 sur paralyser le même partie gauche wana pour na ngiki tianga ta mikantu ba docteur ba tia rapport médical ezana makamtu ezana kati yozo d'après que des aya président s'est intervenu na kakaka somme tabela comme l'hôpital ndé totindi batu na biso na tuni abina président Félix Tshisekedi ya intervenu na kananga so grave l'hôpital ndé totindi batu na bino kutu ko insister na ote le monsieur a kati téléphone tozaki na sénateur à vie Joseph Kabila Kabangi président sortant président honoraire na komela ki mukanda na kipe na tiki kuna ba traiter dossier na bien batunaye à l'époque ils sont directeur du cabinet avec papa biso le sénateur Cho Kitundu Patrick qui doit traiter dossier makambu tout mbongo ebimaki batenga na Afrique du Sud na kipe basanga opérateur qui faina que Belgique mais vika ba makamango pour mukana tu écouter qui Belgique mais tant mbongo ebimi ba mo mbongo bato sa makambu devienga bakina na Afrique du Sud yaki na raga na kenda ke mission ni pas yaki na ta plateau babi na je fala bimi yokota na kenda place mo bena na vandi fala bimi na mission fala zo le kaneti una zo le kabi kwa kende na porte ara que ba jokota mutuka fala la mona fala achat destination ou artiste kanga zaki fala ko boson le gatin fala longa na chapeau ay peut-être boson na sali boy to bano so langa na fala zenga na zo boko na pesa ibu aganga sa ko na téléphone intimidé. Non, tu vas oui, mon conduit. Oui, mon conduit. Sakula kuma miki kuma koka. Si un cuello, si kuma lela. Si un cuello, si kuma lela. Santa mia si oka santa nyu esta mista weana hana si afina. Ima santa esta hana haina. Imi hana waina santa. Merci Balandia, Canal Impact, merci na confiance au Sarabiso. Encore une fois chez vous, Rondekita. Bouibika Rondekita a pambate soko que problème ezali. Na pe sambote na IVP de Mac, hein, motomoko aza motema malamu. Bouibike na qui moi problème, moi le boko et qui moi choc, na saki accident la moto, moi machine et bebaki, moi ba display panzana ki, na ebité bino bato bolinga biso soki pe nengo za ozolanda biso linganga mingi rande kita, soki rotine na pata ordinateur nzamba opambola yo, soko kanisanga ipe ata na moi quelque chose rande kita numéro ne yangwana, na pesa ta 50 ata 100 ata 200 et sungaye nzamba opambola yo. Na boy na ngozana ba bande pour na la saka batuke na za na image mo ya faiblesse ya on bi IVP de Mac parce que et pas na solution zara je crois que aza mutumoko nzambe fa pambola kaye pourtant to loba makambo nzambe pa yokara biso musala na Congo ezate en tout cas biso ko na biso ka ba internet donc biso musala na biso ali internet biso musala na biso za internet. Le titre on a biso de vivre en internet. Ce que internet mundela bi mukona kanyango biso to kufi. Ya moni ba tuso ba ndima ba kofinga ka batu mais biso to yaka avec des informations avec de toli avec des réalités avec beaucoup de choses pour que bino bato bo libanda bo ba rappeler mon ba nouvelle mboka mama kamne zo le kana mboka. Je suis avec papa Dominique Mabois. Banono so bazaka série ya ba Roger Mila, hein? Ya ba Omambiik, ya ba Kounde Ekeke. Ba ebi qui est papa Dominique Mabois. Ba danseur nyonso soko bina na Congo oyo obina. Il faut il était comment Dominique Mabois aza parmi ba grand danseur ya mboko. Papa Dominique, bonjour. Bonjour. Na kaisi to yambio na demande ya ba fanatique ya Empire Bakuba. Balinga ba état de santé parce que par ça qui moi ba émission mingi
bamonio ozoleka susté babia c'est sûr que ça soit qui déjà bambongo na ye mais ngana yako ba non na soki mbo to bino azonga me ko expliquer so qu'est-ce qui se passe papa Dominique en tout cas le pena to sana émission le on a quoi problème mukendi na ko ba no ba vérité muso ko blessé mais on dit mangai donc le on a quoi problème mukendi pena série abandaka musa na ya ki journalisme parce que makamusu musu bolo bango bien té papa Dominique qu'est-ce qui se passe santé eza malamuté et là on est dérangé il y a un problème il y a en 2007 c'est qui arthrose tant que voyage qui na président Boy Kinanga Kabika musicien Majuvel pour le président fondateur un peu fondation tant que tourner pour en 2002 tant na zone de vie pour nangai Isaac et ça qui ngai yanga ne sayenga arthrose ku to le tenga mainga ko ko tambo na beki na kia sita handicapé ba bina ke a bisu sa opération a wate ba sayenga nini rapport médical ba comme évacuation. En 2007, on a attaqué 2006-2007, on a attaqué gauche droite, on a attaqué chef de l'État. À l'époque, sénateur à vie Joseph Kabila Kabangi, président sortant, président honoraire. On a commis qui Mukanda, on a képé na tiki kuna, on a traité le dossier bien, à l'époque, ils ont directeur du cabinet avec papa le sénateur Chokitundu. On a traité le dossier, on a tout bon et bien qui, on a fruit du sud. Na kebe basanga opérateur qui fayana que Belgique mais vu que bamamango pour me connaître qui Belgique mais tant mbongo bimi bamoni mbongo bato ça makamba devienga bakina na Afrique du Sud na kebe basanga opération batika protéger batika possibilité donc papa balembongo donc oleli kama Belgique et opesa mbongo belé bamoni ko kende Belgique te OK non na Afrique du Sud balembongo batinga na Afrique du Sud bon mais c'est ça qui n'a pas soin nous devons malam la qui n'a pas bah ça une opération bah redescendre le colo zongi malam pendé na zonga na qui ça bah tchango pour na poids na koma kinango yango il fallait que le docteur ça une opération na qui israélien docteur dit na binanga ce que na tu protéger aussi porter poids na hauteur na tu protéger moto après plus âgé que yo pour supporter poids na yo yango ba tchaki ngo pour na poids ou na zaki nango comment il a payé bien pas cité le remontant normalement et donc en 2015 il y a sous ça la tension matérielle ça AVC le même parti gauche wana na salle AVC na côté de moment il wana bana pavio 20 ben na 10 tina 8 et comment il va journaux dormir ma entre la vie ou la mort zamba linga quitté yango na za vivant côté qui en décembre na bima na janvier comme bien c'est bon baba na fona ki tapwa ba pesanga mai mort mais tinde poids na ngai kiti nde poids kiti bo isuko na komoka passe na lokolango commencer nga passe pour le ko ba cheki supporter poids nga 2021 na ke na mama ma pavillon 1 na service ya orthopédie traumatologie passer nga radio ba moni passer ka po médical na bango na test médical ba bimuto fa bima pour ko joa soin na pour ba revoir opération na yi né comme président actuel le Kanda président Fachi Beton na commune lettre liboso parce que na code de contact d'hôpital na clinique universitaire de Bruxelles na Erasme na service orthopédie et traumatologie na bengi bango na expliquer bango kana ngai babi na ngai tinde biso cliché na radio na scanner na tindi babi tinde biso rapport médical na yo na scanner na tindi hôpital wana clinique universitaire de Bruxelles na Erasme ba tinde ba mkanda tu yaki parce que je tout guide de votre hospitalisation mikana et yaki ba tchenga 10 jours hospitalisation ba tchenga chambre limoko ba soin tout dans pendant 10 jours wana facture tout ba ça que 20 450 €. Ton quand si belemana ngabi tout ba so mtasunga nga zaki mtasu asuki paki nga izaki président de la République quoi be ezali dossier ya l'état le quoi président Fatia Zali président côté actuel na komela pe 2021 na comme président Fatia lettre liboso et où meli tine comme lettre mi balé et tu vas sous semana na zui rapport médical na tché facture hôpital na tché photocopie document ba komaki ke na za 10 jours hospitalisation ba tinga chambre limoko makamtu na zo ki na tché akiango première lettre na tché bo deuxième lettre ya ko tché bo na komi ku tout urgent bozo ndanga bi bandeko bola ndanga et comme jour mo na temi na bimi comme musika tena ndako no ki téléphone nge sonné ba benga na mutu moko na yambi allo monsieur Dominique parce que balette nga komaka comme balette anonymité so comme lettre nga tu na tchaka adresse nga na numéro de téléphone na téléphone mutu na bengi ngai
bonjour monsieur Dominique, bonjour boni. Ngabisi na zana libanda ya lupangu na poma kelele. Zena kota na ponda poto sola malamu po makelele. Na zongi na ndako. Na rappeler. Bonjour monsieur, ezanga domi atuninga boni. Ngabida santé ta bona expliquer. Ngabi wala mikana ku na cheko tu yango na tumbe na tiba subasmana. Bamole monsieur bilike ozo tambola na ozo lia na yo oza maladi. Oh. Mikana tu na tina kati no mona ngote. Na explique bien ça opération en 2007 2015 qui soit paralysé le même partie gauche wana pour na qui tient ata mikantu ba docteur ba tia rapport médical les ana makamtu izana kati oh yozo d'abord que des a président s'est intervenu na kaka somme tabela comme l'hôpital ndé to tindi batu na biso na tuni na bina président Félix Tshisekedi ya intervenu na kananga so grave l'hôpital ndé tindi batu na bino kutu ko insister na ote le monsieur a kati téléphone et là na lali lobi na tongo na lamuki bandeko na sukoli na lati bien na kena la présidence a parlé de la nation na côté na bata service pour yeba moninga monsieur Dominique Boni ngabi deuxième lettre na côté ya mutana benga makama lobi nanga izadi inteni ta ebisinga boye babi nga c'est vrai ozali bonga beza numéro na yi si pesa binanga benga lisusu na bengi lisusu le message question na bine bon ayambi bonjour monsieur zanga Dominique benga ki lobi pona kambo boye ngabi yo zo katinga bi oh agangeli ngai mona zo kate ngabi te merci ngane ana présidence na parler de l'institut ku danga na vima kama oloba na téléphone naza na la présidence wa bozanga bien parler de la nation la présidence wa ka bon te fonga mona bi ngabi non ne azami kana mususu vima kama oloba na téléphone ne a potukuta na vi wa bata service ko ya présidence ko to aller bazo kama kamutu wana na miss na bodi na benga ki ngani toujours to ça débat na téléphone. Je crois quand c'est un service, nous avons un service, il y a protocole. Au plus un protocole, nous avons un service protocole, nous avons un service courrier. Ok, nous avons un bengayo, nous avons un bengayo. Nous avons ça va, nous avons un s'appelle nayo. Tant on a 4 téléphones, bah un service courrier wana. Oh Dominique, nous avons beaucoup de naï, beaucoup de malam. Oh. Mais beaucoup de gens ont beaucoup de choses sur malam ndengeni. Bande kwa simu jana bimi, na zoki limewana na register na téléphone nanga. Namona na komeka parler de la nation. Namona parler de la nation et bimi na WhatsApp nanga. Na fina boy photo bimi le message question le président penda ba pesa na boto ba président Tshisekedi ba pesa na boto ba ngombale. Ngabi sava elonga muto ngo. Ngabi soyo na oza kombo na ye ndenge ni aza ko se présenter te kombo na ye. Na ta numéro ne Vodacom ngape Vodacom. Tema téléphone na M-Pesa. Na juga téléphone nanga yoga mahele ça M-Pesa dit noti ndele Dominique Mambwa kombo bimi na téléphone nanga obla muto FBI kombo na yango photo na yango donc le kinyango kombo na pa ngo doa na 2021 to komi vers na 5 mois de mission boye babi na kenda papa mo lebi nanga benga lisusu so ka répondre avec arrogance wana ina photo ozo la biso zanango to l'élection d'émission na kombo na ndongo zu toute sa photo na toute la photo na ye quand on vers octobre 2021 octobre 2021 na go benga histoire na bengi na kombo na ye akamwe oh na rappeler ce que makamto na benga oh nga ko nga dossier na hote dossier na tritango ils ont servi directeur cabinet président nga oui ça va lobina ya kuno na présidence na pays des nations oh yaka lobi na skoina lati na quel pays de la nation na comme ici bata service courrier comme on est monsieur Jacques Alekana n'est-ce pas mais Jacques Alekana lobi nanga na ya dossier nanga ils ont service directeur cabinet président ça traité dossier nanga bata service courrier oui bunga tindo oya awa il fallait moi la dossier na ceux qui ba signer ngo yé awa biso tinga siko kende to benga to biso copie na au ça suivi bande ko to komi de avec to novembre wana 2021 et si 2022 na bengi sur le monsieur Jacques Alekana wana na bengi na bisi ba service pour baba nanga il fallait mo lande dossier wana ceux qui va signer ngo bango et pas na bango ba tinga sika kende nga benga pesa nga accusé réception ça suivi le monsieur Jacques Alekana me dit que il s'est Moussa na suki wana à sa fiche technique il y a un dossier té ça va conduire bazali colonne na le bien mais service directeur cabinet président ils ont service ni pas nani le banc réserve sika boye oya bunga landa kuno parce que na l'air président sortant sénateur à vice Joseph Kabila Kabange na landa mikanda ngamo ko tant comme ke mkanda na sala ki memi babi na sa audience na sala papa audience
mukolo na zonga kuno na si akiza réception ba kotanga na kati babina kensu ko zaki papier audience na kenda babisa audience to ekotaki balakisa ingango ebimaki le balaksinga tant na lugana mona oya ngai ba répondre nga de ba chaki jour na de to elekaki ba dinga ba conseiller na ye mutatikete dossier pas l'air président Kabila bola ndanga bien prof kanangeni tant a traité dossier n'a pas tiré pas maman Roda maman a traité dossier et qui est pas quoi conseiller spécial président qui a chargé matière ce qui dirait maman qui coudi tant a traité dossier mon comme sous na ya babi ngai si tu traité dossier no tu tiens qu'un ndako étage na likolo mata kuna somé tanga ba port de contrôle d'état kutawana na kende pe bongo tant na kota kana na kuta prof sungu de traité dossier na ngai si le prof sungu là traité dossier avec no maman va directeur cabinet show kituni le secrétaire show kituni là traité dossier mon comme sous na kekuno bazika copie ba pesinga babina kina ministère de la santé sorti une copie kuno dossier tabula bon là au ministère de la santé na comme babina toi déjà saisi un dossier ba umisenga te ba sa pour Jean Charles ba tinga ba mon budget le président Kabila président sortant secrétaire à vie des dossiers n'etambulaki mais tas qu'on a tout bata service ko ba iniki fallait moral ndé dossier parce que mais j'ai déjà quelqu'un tanga benga parce que à mon aki kombo na ngai azaki na mon téléphone ngwana benga kinga bata service ko ba binga na lo bané monga lando ya bien ndera dossier ça c'est jamais la qui s'est ezali côté mais j'ai quelqu'un azo calé le service directeur cabinet président ce dossier zali azo aksangate 2021 même histoire 2020 sur la bengue réponse mais j'ai quelqu'un n'est pas comme ça grâce à notre dossier na suki yanga le dossier mais ce dossier zali azo aksangate ce zali mo ko ebisangate qui est dans dossier ils un service oui ali mo ebisangate c'est comme 2023 donc ce nga 2000 euros na zaka malade na zo souffrir c'est à cause de monsieur Jacques Alekana azana asaka na présidence na palais de la nation. Bon, mais pour moi, Papa Dominique, Papa Dominique, bandeko balanda biso partout, même ba poto. Nakanisi to banda ko lobana Kabila makambe belé, Kabila. Na suka nango pe Kabila pe alobaka. Kabila lobaka ni nabi ke problème ezanga te, eza ba collaborateur. Maintenant ce que tozu président na biso ya malamu, o ba ko Kongola lingi mingi par président biso Fati Béton. Maintenant président na biso ce qui bato ba aider été parce que to comme comment on ndeti makambo ezaki pa ya président Kabila ndeti yango pezo comme il pas ya président na biso parce que mo kaza na volonté malam alingi bato so kutena bato so mo so na muto ndenge kutu do président te tala bolingo mais ce que bato oyo siko ne ba benga acquis de droit tala siko makambo siko lelo so ki Dominique akufi au mona baroya mbongo mbongo wana so okufi obima mo ko bima pas sombe cercueil pour ba kunda yo mais tolobaki ba crier belé to misa aimons-nous vivants to linga batang bazala bon moy bato bazo mérité papa oya bina basala lo kumu ya RDC na joueur oya na ba joueur ya Cameroun Roger Mila nakati ku malobate nazomona président Fati Béton makambo ça président abizo ça na 70 ans na président PCJP na téléphone na profil ya viti na WhatsApp na profil hérité sur WhatsApp photo chini yina président ku ba pesa mbote président ta simbie bu ya pesa mbote vient na biso le président ba ile kanto Redia Miss 40 ans na président asali bo eloko et bonga mnazo bela président mona vraiment ke mukandango to akomenga pona soin président asa pona ngate ben mission to na sa na zolo bato batamano bazali na simba comme faut na ngi pena ku avoir élection pena salama et quoi mato président Papa Dominique zela to koma kuna problème eza boye au moni président aza victime ya likamunini eza na groupe ya bato mo boye bakange lokola notage obi seria ba kimbuta bana kini eza lokola groupe ya bato mo boye bazo soutenir ka bato na bango moko bakutana na bango ba yeba na bon c'est pourquoi bino baza ba victime oza yo moko te baza ba artiste ebele ba comédien ba plasticien baza ebele ba surtout ba papa baza ba monument ba bikeko mineno ba papa louvoa o basa ba bikeko fois bo basa eloko Victor surtout bango dernièrement toi parce que na minute nga domine zo ba malgré maladie mais mutu selaka na to lenda cours à droit d'auteur na Sonekat na bimi na agent Sonekat pesa na pe brevet na zo brevet na minute na agent Sonekat OK na cause de matricule OK donc cérémonial elikaki na grande salle ya ministère affaires étrangères to mona ba papa louvo ba ye ti lelo bazwa kala bango mboko te maître Bébin boyebi ça va filmer sera kala maître Bébin wana sa karaté ba cérémonie wana ya Sonekat
azwa eloko te papa asala ba dessin oh maputa basi balataka papa na zaya ki pe na nini wana abinini azwa kambongo na eteti lelo asie drapeau na biso drapeau ya Zaïre muta sa flambeau wana papa na pas zalaki aber azwa kambongo na ete a réclamer azwa kambongo na ete bongo mboka ebonga neni mboka ebonga neni bato basali musala bazo mérité bango bazo eloko te moi mutu moko ayaka lobi a commission nini akomi kotonga bandako bambongo na bango te bimaka na bango mais eza bato baliaka nazo sikoyo kama il kama obe so de droit de texte Sonika bato bakoseka Sonika kufa bui ndio Sonika existaka po Sonika ezali créé par ordonnance présidentielle depuis l'époque fait Maréchal Mobutu Sonika eza continuité. Pourquoi par exemple sur Dieu Salimba a autant d'opportunités pour fungula parce que Sonika na France ba bien eza SACEM la Belgique Sabam bambongo bambe ko ba kuni ko bambongo na bimaka mais eza kika batumo awa baliaka ba bambongo wana bon papa Dominique bambongo c'était ceux qui bwendei et c'était gas pardon bambongo boto sur la RTNC on les a ya na zuité parce que nous Kambonga j'ai expliqué yo tant que président Fati Beto a koti ba FC Kambonga tambonga za boye bakti c'est ba milieu belé président Fati bon mbonga faut ba ça ba faut bakti c'est bambonga na bango biso baba Dominique na libosa Sonika la dio ya président José Isa na lokola mawana PC Sonika ni rénové oh président Adio Salemba batu de base bazo ko s'affilier kuna monopole c'est monopole libosa tout ça ba to loba président Fati Beto boye tala boye dieu pas ba baptiste mbongo na bango mizama ku batu moko boye bango devient mbongo wana ceux qui te pèsent 48 heures ceux qui l'ont été tout ça marche yanga ba comment baka RTNC ku pe na 13e niveau kuna ku po ebeza baso batu likolo kuna ba mama veuve ba mata likolo ba kendaki liboso bazwa ki ba bazwa ba ko pesa ba $200 ba $300 ba $350 ba $200 ti suki pe ka bongo ba msuku ba juité. Merci papa Dominique bandeko bolanda biso na lingi toke na image oyo bomona mwana ya mama Ewaso nenga zolela mama na kufa atiki bango ba locataire ba na eloko moko te maman nazo souffrir mama Ewaso ba ebité azali ko sa théâtre na groupe Maboke mama Ewaso azaki munoko soko moni na bandako bato bazo discuter biyo za munoko lokola Ewaso ki référence bato ya munoko nyonso tolanda mwana mama Ewaso après tozongi yo lobi yo za mwana mama Ewaso mama Ewaso ne mama bota mama boti ngai ya solo mama na ngai bongo yo komono nani komona ngai Germaine Ewaso to Germaine kaka Germaine Ewaso yo Germaine Ewaso donc bino ne bato boliaka mbonga mama Ewaso na Sokoda na ba plateforme nyonso bino ne bato boliaka mbonga mama Ewaso mbonga mama na biso te ti mama na biso ndenga kufa to mona ta mutu moko te kaye na koloba na mama Ewaso boso ata mbongo ngo eloko moko te biso bana mama Ewaso toza ko sufi toza na bandako te dodo toza lupango te eloko moko te biso bana mama Ewaso abotaka biso 6 totika la 3 personnes totika nango donga na koma ko foute la grande sœur nanga koma ko foute la bozo mususu aza o misatu o ya misatu ye pas zo foute la kuna pe la monga fula généreuse bongo bato kabola na RTNC awa ba artiste nyonso bandoli kana RTNC bino bozwa kite to zimbongo wana te to ibabe to kenda kanga na grande sœur na biso kuna o to zela mbongo nane bimite loko moko te ti lelo to zela ka papa Fati ye moko akanisila biso bana mama Ewaso Catherine mama na biso asali mingi na mboko ya Congo Zaïre mama na biso mutambanda ki première actrice Ewaso Catherine lelo bokomi ko négliger bana na ye asa référence lelo soki muta munoko babengaki mama Ewaso mais bino bana ne bo se retrouver na eloko te moko te biso bana mama Ewaso tozi ate eloko moko te ni lupangu ni Fati eloko moko te présent biso Fati biso bana mama Ewaso toza ko souffrir biso ye mama na biso atiki biso kaka ndenge wana kolela ka butu na moi mais pourtant azaki star na mboka oyo asali po na mboka oyo mama na biso pena muta bandaki yango bango na ba andele maboke ba mama Moseka Kimbanseke papa lobe Kimbanseke ba mama na biso mulanga pembe bali kwa nzala bango nyoto bazalaki nango
En tout cas, message européen na l'état na biso, message européen na bao ba mi continuer sur RTNC, na ba no sur groupe Salongo, message européen na bango. Na maman na biso azaki na groupe Baboki. Salongo yesi mabango pena mutu babanda kana ba mama ipala na ba mama musika na ba mama eboma. Bango peza lelo soki théâtre ekomi grâce à maman na biso ewaso soki pe bango te théâtre pe na mboko pe ngai pe kosala te. C'est vrai ça. Donc tant ba kimbatike ba banda groupe nzoyi wana donc maman na bino azaki déjà wana. Maman na biso abandaki na groupe Maboke Ngalie ma groupe na groupe Maboke maman biso asali na groupe Maboke ewaso Catherine mutu noto ayebiye abandaki na Maboke Ngalie na mama ipala mama Moseka likwanga nzala mama eboma baba message yo pesa kimbatike papa lobi aza na Londres azolanda yo message yo pesa pe numéro na yo papa nga yo za na Londres nga mwana mame waso na mwana na yo nakolela mingi papa tindela biso atachwa ke to somba ta lupang pona souvenir ya mama biso bana mame waso to fanda nzambe abatelo papa kimbase ko za na Londres kanise la biso na bandoko bazape na Londres ko mona ngai mwana mame waso Germaine na pisi no merci nzambe wana abatela bino sikoyo na sengi lisusu bozwilanga papa oyo azaki athlète akima bambango aya na ba Jeux olympiques aya na ba médaille na mboka oyo lelo komi muto apuso soki na Kinshasa ni so pesanga image wana suto zonga ancien champion ya marathon ya Jeux olympiques aleliti lelo République ya Botswana bango kokamwa papa bozali komona bien pusu na ye kombo na ye papa Gabriel azali champion na pousse-pousse donc pousse-pousser moko akenda sango na République démocratique du Congo abotama na mpangi na bandundu kasi na 1978 aye Kinshasa pona koluka moyen de vivre koko makomi bayambi pa papa lik na ye papa lik na ye pe kasongo veut dire muta pusu komisie mwana matinda na ye veut dire azo ferme ye malembe po ye pe aye ba musala pusu ndingi zalaka ba pusani muke na foire internationale o esalamaki na Kinshasa nde inibra à l'époque azwaka bango po na ko permettre na ba produit na ye e ko makabongo na bisika o mituke ko makate bazwi masanga batie na pusu bake nango kasi po na ko valoriser bango asalisaki bongo course ya bato a pusu elekanaka partout ti na ba télévision esika ba pousse-pousser babandaki koki mabongo na ba pusu na bango papa Gabriel ndabimaka champion aganyaka 10 kazia masanga bapesaka ye kaka ndenge ezalaka kasi na époque lokola na République démocratique du Congo tozalaki na bathlète te po na marathon nde Japon pe bandaki organiser bongo course ya marathon na Hiroshima na Takashima RDC na époque azalaka bongo na ba marathon te batali babi toko utiliser ba papa pousse oyo ne ministre ya sport à l'époque kombo na ezalaki chipumpu aga ko recourir bongo na ba pousse-pousser oyo basalaka course azwa bango baye bapesa bango information kaka ndenge ezalaka po na bakende ko représenter République démocratique du Congo kuna na Japon bakenda kuna ba représenter valablement couleur ya Zaïre kitoko epesi goût na 1983 championnat du monde ya athlétisme esalemaki bongo na mois de juillet na Japon bamema pe bapapa oyo bakenda bazwa ba médaille na retour na bango mbongo nyonso faye bapesa bango oyo balakaka bango bamela bango na système kaka ya RDC eleki na 1990 4e G ya Nairobi esika ministre ya sport ezalaka bongo Kibasa Maliba ayepe kozwa papa oyo amemi bango kuna bakenda bazwa pe ba médaille baya ba représenter eko manatango mbongo boye babeti bango virunga vedi bameli bango mbongo yoka ndenge yimbo kazo expliquer siko l'état Zaïre azwi biso comme ba coureur tokende komekana kotala na course ya marathon ya pamba tango towuti kuna toye Zaïre ebotsani biso nazanga moko te baninga nanga mosusu pe batika pona pasi wana toyawa to présenter médaille pa ya papa Kibasa Maliba na salon Zaïre na hôtel intercontinental depuis le 5 février 1990 alors bato totambolaki na bango ezala na niveau ya ministère ezala na niveau ya papa Kibasa Maliba alors tozwaki sur résultat te moto akolandela biso aza te alors mbongo na biso na babourse na biso ekenda kaka wana siko bandeko na ngai botala siko mboka ya boye tosenga Congo ebonga président na biso ana frontière malamu ya obongisa mboka oyo mais tango batu musu bazoliaka so okena ba ropo no so okuta batu ebele Dona Konde
bazwaki initiative awa ya kobuka buka babuki na ba prince et ba prince comme elongi mabe na sima nga kobuka tomoni musala mo pesa mité suivi ba kobuka ngo pe tomoni pe eloko mo basali pété mboka oyo tozo kende wapi papa Dominique yeyo azolela bato ebele so bebite bafana na bandako na bazolelaka edingwa uta olela kala mingi tawa edingwa sengi mbongo na braza asengi ne pas sasu na mwana na yeso ki Edgar Ngeso basunga ndenga zobela merci na chef spirituel ya Kimbangiste na yoki ataki maboko pona kosunga edingwe papa totiki no bato leta nanu totiki no bato gouvernement nanu sikoyo bino moko na empire bakuba donc muta mbongo ezaleka pepe kale et puis na baki leona ozalo kwa problème ukendi yo kendaki poto na babwingi okendaki poto na ba joli bébé ba na poto ba olia mbala na ba dokolos et lo nisko yo zongelaka awa mboka ngwe desevara bino boyoka te so keka poto lo va nokuna mbangu ka oya tango yo bandolela lo nisko zongela mboka na yo mboka na yo ezaka mboka na yo vena biso mangoko to grand prêtre na nzembo ayeba njomba proclamation jour à proclamation yi na Kinshasa final ka Kinshasa na koya kine jour après ndako nanga izana ngo final izaka na Kinshasa final izaka na Kinshasa sikoyo bwingi KVK passeport na tsango wa pipo bana poto bazali bato ebele ba fanatique ya empire bakuba boko sana kate zela pardon sa question ba fanatique empire bakuba boko sana kate ata leader orchestre kufi atika kama clan moko bo etika laka de to mona bana oke ya Lutumba baza batu ba vérifier ka orchestre wana siko bino empire bakuba bozaka bino ba fanatique te likamine komela bino parce que osaki na passeport KVK Bwinga zali o ya mema ba joli bébé ya mema batu pozo kusokuna po ba tika kuna pozo kusokuna lelo nizanga poza na passeport un passeport na mata avion ndeni ça passeport na mata avion parce que na kit na joa kit avion na France na kiti na Amsterdam na Givon na abeda chou opesa ki mwana na mbongo soki ya basipote bagangi ali yango na basi sila muto ko pesa mbongo yeyo muto abina na mboka oyo asala makamu na mboka oyo bana poto likamu na mputu wana pour la santé nanga kokona kama pire bakuba parce que soki nazo landela parce que président Kabila ça qui pour nanga président azala kutu tangu bino bosala ba succès na kisa ça mais président Fati Beto ayebi Dominique Mabwa parce que ça na poto ayebi avant d'avoir na limita ebote ndenge na ayebi Dominique Mabwa ndena zo be ndena za ka muto apo mboka ngoto ko mama ba réseau papa eza ba réseau voilà problème à réseau donc yo côté la réseau zo négatif na PC merci na wasali na batu aigle et ma bio fallait pour handicap la merveille après ça doit visa wati et c'est ngana yeba ki na ni mena mutu na asali nga voice na téléphone Dominique pendam to fala ko kende pena pa fali yo Dominique pendam to bela boy pato ngabinga wana zali leki na ngai soka mona nga boite parce que mbali bo to kutana na ubi na ba responsable pa nanga yaki na raga na kenda ke mission ni pas yaki na ta plateau babi na zo fala bimi yokota na kende place mo bena na vandi fala bimi na mission fala zo le kaneti una zo le kabi pas kende na porte ara que majo koto mutuka fala la mona fala achat des nations ou artiste kanga zaki fala ko na boson le gaté fala longa na chapeau ay puta boson na sali boy to bano so langa na fala zenga na zo boko na pesa ibu fala sola Bonivier leng na pesi fa lo bobe fala ba ki azali mukolo fala simba lo bogo na mbali bosi fala simba bogo na mbote asimba bogo na pamba te donc apesa mbote pe muta mona te donc tant apesa mbote ato pesa bogo atira mbomba mona mabo fali pupa oh en tout cas papa ndenge mo pe na feri feri papa ça c'est wana ki mère zaki vivant yaki to pe anniversaire à vie mais pour moi faire un petit boulot pépé calé comme pépé calé na que notre invitation na comme kuna beti porte faire ça qui colo à tout monde porte na nani même si faire Dominique Mabwa faire Dominique quand ça na kota faire qui tampa on escalier il y a des chaises à tché
tout faire ngana to soli ici mais bon ngana kina connaît quoi ATV là na que vélo transport à côté anda abima apesa transport. Merci na faire aussi. Bon héritier. Na to kutana. Héritier Watanabe. Mutu temps ça qui a vu ça en 2015. Fabrigas atnyambo pa Chara Congo ayaka yango pa na mutata. Mais c'est quand nous sommes on a Chara Congo. Pour Chara Congo, on appelle son mot trop fort. Quand le même jour on le Chara Congo. Chara Congo a benga intimidé Chara Congo, a gagné Chara Congo. Mutuana oyo wana a gagné Chara Congo. A gagné Chara Congo na téléphone. Intimidé. Non, Chara Congo, oui Mukonzi, oui Mukonzi. Ils ont un réseau hein. Mais ngama on dit quand le même jour le blanc ngama soit quitté. En tout cas, naebi que Mukonzi na biso Christian Bosembe a Hollande émission oyo parce que baba ba Hollande émission sur internet. Les numéros de téléphone de Jacques Alikana c'est 080. Non, c'est papa ko pesa numéro à te pas. Pour ça na avec naebi que on a kanda pour la santé. C'est Jacques Alikana. So le Domingo kufa ko sema bele c'est Jacques Alikana. Naebi. Bande quoi. En tête ça mon dossier nanga na la présidence qu'on pas président Fatima. Merci papa Dominique. Merci papa Dominique, où est TV, bato ba Hollande biso, ba yokiyo, oko mona ba retour et émission parce que Mukonzi mboka na biso, aza vraiment attentif dans ma cam. Je crois que bato service na ye, balandi émission oyo ba komisa message na yo, romona solution ekozwama. Na linga kina ye ba implication ya empire bakuba par rapport à ça yango yo mo solobi déjà que non. À part Empire Bakubo Lingaki, Yemoko président, pour l'unité, Kabila Kabange, à soutenir Rayo, pour l'unité Fatih Béton, au président Nabiso Tolingi Mingi, à quoi soutenir Yoté. Vraiment, message dans l'équipe, à Yokio, n'a évité ce qui, aux gens de l'Obani, à Soukoko Koloba, par rapport à l'émission Nenge et l'équipe. C'est pas une émission de l'équipe, c'est une émission de na Louis na CPP bodinga ka sixième makambu ya santé na ngoke na gauche droite té donde na lobby ce balandiango na ko PCV mi na téléphone pesa numéro na téléphone ou ngi to tenga contacter c'est plus 243 99 21 60 477 plus 243 99 21 60 477 na bandé sous plus 243 99 21 60 477. Merci Nabao Yabiso, merci na notre caméraman, hein, caméraman monteur. Il so Monica ba Lox de senti ya aux États-Unis, oh to aux États-Unis. Kalaming te bana Braza, hein? Dona Konde to zalawa na Brazzaville, bozela biso na ke bozela biso. To ebi ke biscuit ça Braza Congo na Braza Congo Kinshasa na Congo Brazzaville zamboka moko kaka ebalende kabola biso ndenge niar ka ebisa biso kala mingi te tozana ngambu kuna vraiment na ebike bozozela biso bomona ba émission ya toute info ya Canal Impact tozala kuna na Brazzaville grâce à Yemoko Demak IFP hein notre patron notre boss. Donc on a pesi mbote bisiko zolanda biso émission yango bo partager bo liker bo commenter ba bazana mbongo Dominique soki bo subolia ki bozong satandam. Vous avez la volonté parce que vous avez un bongo, vous avez un bibo, vous avez un lemba, vous avez un bongo, vous avez un malade. Et ça, malade, vous avez un mukilo, vous avez un bongo. Tant que vous réclamez misala, vous avez mérité, vous avez un bongo. Na les États-Unis Dominique ako ba no le kala TV ta no lo ba bo. Non na mona Rambo te, Rambo aleke ba no ba no, ne na bo no be na bo sunganga. Non na mona commando te. Ka ba tu na biso même ba dessin animé na mona Tomé Gérité. Azolela. Hein? Oh, kaka biso artiste ya solo ya bomo iboye basali misala ba bineli mboka oyo na banda ko beta histoire na katenga ta ba ke série wana ya Cameroun wana nze mwana beta tina Cameroun bakenda ba spectacle kuna Roger Mila yebi yo ba yebi yo Roger Mila yebi ya pesa mbote tala niveau Roger Mila so ma yebi bato ba binise ba sepelisa ye nyoso yaki lokuma Congo ah mboka oyo be na mboka oyo to sisi na biso papa